Voilà, détente à pamba, totika. Tout que détente à pamba. Ida, la grande télévision. Ida, la télévision meilleure. La grande télévision, tous s'abonner massivement à Ida, la grande télévision. Et vous ne serez pas déçus. Et dans le film, documentaire, télé-réalité, non, il y a Seka, il y a Lala, il y a Baboula, il y a Tongisa, comme ça on a 20 plus, et il y a 17, non, on a Ida, la grande télévision. Vous ne serez pas bon, siko yo siko Bossanara, Bossanara, ko tchapla soania, abonnez-vous, Moussapina yo, Kaya, William. Et comme il y a un fou, les Kambako, c'est la première fois, dans la capitale. L'État a kalongoli fou, mais l'État yemoko a écouté la biso fou na kati wakadi. Gouverneur Gentini Ngoblapé aye biango. Balobi pe fondation na ye basengi 80 000 pour balongo la salité wana. Alors wapi réalité, wapi l'État, wapi muto aboma peuple congolais. Balandi na biso surtout ya Ida la grande TV. Bolanda ndenge fulu écoute na kati wakadi. Là je vois Zido na dona talakin la poubelle. La poubelle. Maman Solange Rit na Hollande. Bolanda Torozor après na plateau to développer du son. Merci Balandino sorti ya Massas TV qui ti bongo na Zandu. Balobi Zandu bazo bongisa waka presque savou. Mais li comme étonnement et place ezaki na fuluté. Bakanga ikara juste batol mais toza surpris fulu et comme na katia presque savou. Eza nini peuple congolais et si la robot a poubelle les alarate place il y a ville et comme place à poubelle tout na bande ko bazaki mipandi fulu et comme ndenge nini maman bote ah ezali que soko zo leka o leka facilement mais comment fulu et tondi boy eza nini oyo maman batanaki nzela balobi bazotia prince batonga babosa prince elongwe kotonga bamama bakei koteka babengani bango balobi awa boteka te omwe batia salite nde yango ekomi fulu sikondo nalobi batia salite gouvernement ou bien peuple congolais nde mutalobi atia salite place congolais te mama peuple congolais awa bango gouvernement Gentini Ngobila azoloba nini mpona likambo etali gouvernement Gentini Ngobila bayaka kokombola awa toyebisaka bango fulu oyo ya babi oyo ya biso te bato bauta na Zandu na bapusu ya fulu bazwa kobwaka balobi nini oyo batindi biso na bakonzi to bwaka ngo afo bamona balongola siko batengeli bino bakonzi yango to bakoki koya kolongola fulu oyo eza maladi toyebi wapi bama okokolase message nini oyo na peuple congolais ayoka ona koza na Gentini Ngobila maladi oyo eza maladi mama omwe ata tovanda na nzala ke tovanda na maladi po étouffement oyo biso bandako eza pembeni nyonso maladi tobeleli bolongola bapisengi biso batoteka bopesa ba 5 000 topesi ba 5 000 nazaki 5 000 wana bato bakumba ya mutuka bapavion bato ya mutuka donc salbite kikopeto nde baekolongola baekosenga bino ba 5 000 francs po balongola fulu oyo balongoli mpe te yango evandi kaka eza likambo pasi ekomi na kati ya capitale Zandu ezalaki esika oyo ozokota Zandu oyoki na fierté mais lelo Zandu ekomi poubelle tout na bandeko mibali mpe basi et puis na prince Kasavu au président koyeko leka pata la gare centrale mais soki marché central mais lelo ekomi fulu bino moko ba peuple congolais botala na fulu oyo modèle ya fulu oyo eza ndenge mbote papa na ngai mbote mama comment ça fait lelo ekomi fulu awa ebandaki ndenge ni bokoma na fulu oyo ebandaka babandaki kotimola ba carnivore baobimisa salite donc bazobimisa salite bato OVD baye babandi kobwaka ngo awa wana OVD nem te sali bo ebandaki potopoto atolobi te il faut bolongola et fulu ngo soki ekangi entre balabala nini oyo ekangi OVD yeko kasali eza lowa na Kasavu na Rwakadi sikoyo tangu fulu nini biloko wana batiki bato OVD batiki nde toye komona siko bato bane kokombola na couloir oyo donc kini bopeto nde yekobwaka kini bopeto ana bino awa na commune oyo eza ya nani bon toyebaka te tomonaka bato bakombola mama moko azalaka kuna mama ngo ayebani pasi te auti na provincial te na gouvernement te ayebaka mama moko boye kule bande ko uta Zandu ekobwaka topekisi balite président koya ko visiter Zandu nde yango na balibikete badegager basalite wana baya ko chango awa siko papa yako ko lancer message ni pas ya
gouverneur Jasmine Gobila abomi zandu aye suko ta fulu wana ezoluka maladi oto bozoluka bino wana nde liwa bazolukela biso nde liwa wana mama bazolukela biso liwa message yoko ko lancer bato bayoka bon message eza penza te pona bango mo bayebi makambo message ezali parce que besoin na fulu besoin respirer fulu mais bon bayaka eloko tozosenga kaka baya kolongola moto ozosenga epa ya nani président de la république te na bango ya Kini Bopeto Kini Bopeto wana Kini Bopeto ya nani eyaki apo esenga mbongo En tout cas, merci pour l'animation Massas TV. Vous avez Kinshasa ndenge za kokufa. Tant le président de la République Fachal Baïke Mboga Sebeba Kalabozo qui est mappé. Voilà un gouverneur. Na Kini Bopeto, tala musala baiko sala la baninga. Toza bongo na lolo ana wakadi. Pour eza ko lukela baninga maladio, to eza ko lukela ba santé. Toza solution rapide parce que awa kasavu eza place principale. Botala nzela baba na ko sala jusqu'à présent ti le lona ne salamité. Peuple congolais eza pas na ko souffrir. Commune libulu. Ya bongo ti koso, wana moi pe moi balu. Merci. Ya pesa côté. Sous-marin, yo! Lis-moi! balandi ya Massas TV balobi topesa misala na bana mboka mais OVD makambo esali na commune ya Gombe Lingwala zona Kinshasa Barumbu ebebisi musala vraiment toza awa juste na Prince Kasavubu OVD bapesi bango travail mais botala ba poubelle kobanda na Kato Louvois Lac Moro Itaga Chwapa nzela eza ya kobeba tout ko pesa passe na Félix président na Félix Tshisekedi aza yemoko l'état eza ngana yo OVD bapesi yo musala mais na retour na yo yo moni ofuta bana mboka salita modepo mena ba foule o lelo soki ba peuple congolais ba immeuble eza awa batu baza longer bazovanda awa lelo so batombe malade yo OVD oyo apesa bango kisi opesa bango kisi te ntango bapesi yo musala mwana mboka sala musala po kini ekoma label kini ezalaki kini label mais lelo kini ekomi poubelle botala bangungi ndenge baboti na kati ya bamai bafulu oyo ezopesa batifoide na bandeko na biso bapeuple congolais mais yo oza libanda mboka makasi nayo kofinga peuple congolais ke bokoganye te bokokende liboso te voilà baconséquence banani bazoluka po lelo mboka ekoma na destruction boye eza ngana yo en tout cas tobongisa musala to soutenir président de la République asala musala ye moko te mais to soutenir la main de l'homme po musala ekende liboso OVD continuer musala bapesi yo tika kotia trahison na peuple congolais po lobi malheureusement la président de la République voilà le loba ndeko na biso babitan ya Louvois ya Kato ya Lac Moro ya Itaga bazolela en tout cas baleli makasi po ndenge quartier na bango eza kobeba moko na moko balobaki sima na micro ya Massas TV parce que bilobela po comme kitaki bongo juste na kata zandu pona kotala salité o etoni na kata mboka bobomi zandu voilà bolingo po ma Prince Kasavubu toza bongo na ndeko moko pe alobaki pona likambo etali Prince Kasavubu pe salité e botami papa na moni a ozoteka mapapa na yo na Prince Kasavubu modèle salité eza abozo respirer ndenge awa pona ngai na moni ke bato bapesi bango marché ono balingi biso et puis bapesa bango marché totuna bango baquestion avant marché wana bapesaka epa nani OVD totuna ndeko moko ya OVD mai ezalaki awa ebele totuni papa oye kosala mosala na apesi yo mosala oyebi ke bapesi biso mosala na bureau central aye asali mosala na ye depuis akenda tomona bango lisusu te papa na ngai
wana tomoni ke c'est pas ça taba tout mususu soki mais OVD azo OVD bapesi musala mwana mboka ko kosala te mais tango bapesi chinois bien coréen musala sala kaka yo pepe kongolo bike président azo trahir mboka na ye azo pesa musala na ba étranger maintenant bapesi mwana mboka pesi no résultat mwana mboka namoni ke biso abokongole tolingani te parce que bapesi musala pona sala mais asali yango te te bapesa ba étranger basala musala mboka ezala bien tala nde basala makatama liboso wana ezalaka otengama nde nyonso epesi mai oyo mpona ezala makatama ezalaki boye OVD mais lelo tozomona boye alingi mboka te alingi mboka mpo edevelope te toyebisaki bango mais tala lelo résultat tozwi message nini okoki kolanse epai ya gouvernement na biso na président de la république amona makambo OVD asali mais mpo na ngai nazoloba boye chef de l'état azala liso ya makasi alongola OVD apesa litoi na lisu ayoka oyo bato bazomona parce que bazokosa ye na makambo mosusu mais bazosala makambo mosusu litoi na lisu soki amoni moto asali boye akangi atie na boloko matalati kuna ezaka sali te asali basali biso mosala te azwa ata baétranger apesa bango mosala mpona mboka na biso ezala bien mpo na ngai nasukeli wana ebandi wapi ebandi na wakading depuis basali soereni mais fulu moko tondi kuna na wakading fulu eza ebele kuna na wakading ezongi ti na chwapa basali mosala te tala bamai bangungi eza awa tozo respire bien te mai ekomi ti vert est ce que makambo eza bien biso bana mboka eza bien te bapesa baétranger basala mosala merci balanda Masasi TV toujours continuer ba recherche mboka na biso balobi to linga mboka na biso congolais linga mboka na yo soko lingi mboka na yo to lingelo mboka zate congolais o afinga ka mboka na ese kaza congolais te aza makile ba étranger biso ba congolais to lingi mboka na biso pe to soutenir président Fachi to za na simana ipo Congo ekende liboso merci Prince Kiala yo lingo kitana Kinshasa luka oyeba otuna milieni nini okokitela soko yebi yaya pa positif ide nazo pesa no conseil bandeko nyonso bozali bana mboka omonike okoya na mopaya moko na kati ya Kinshasa tuna côté nini o eza propre parce que kin label lelo kin ekomi poubelle mama Brigitte Mbanza bino moko botali ndenge bandeko balobeli silikambo etali roi kadi mama Brigitte toloba nini toloba nini nana azoboma Congo nana azoteka Congo tant président lobaki ke mboka se kufaki bino nyonso botelemaki mais alors ye moko gouverneur de la ville andimi salité na kati ya capitale mai eboti vert ngungi koloba te babita zinga bazokoka koexplike te parce que malarie etondi bango tokokende wapi tokovanda wapi Kinshasa ngo yango ya biso nyonso jibe pia nazalaka na baide alobaka kini parsi pala bafulu parsi pala bafeti tala kuna bakangi moto nzoka kuna baibi azalaka na raison apesaka prophétie bien avant to comprenaka chanson jibe pia na te mais lelo oyo kini ebebi ekumabe Céline Bomengo na Irlande en tout cas vraiment Ida la grande TV azana pona ko servir bino lisi kiala na Londres mama kulutu sandala la Viviane kota zape romona Ida la grande TV aye na makambo nango Dadi la reine ya crayon lufuma toza bongo na kata Ida la grande TV Blaise Tikanga balobi bino botaka kimia chaîne ngo eye na makambo nango Inès Kambala désormais bo s'abonner na Ida la grande TV vous allez décider toujours continuer kaka kin la poubelle bino moko bozwa suite ndenge makambo ya poubelle na kata ville ya Kinshasa ndenge komi par-ci par-là ceux qui kola zongi te tokokuta na ngana bino mbala sima kaka na chaîne oyo na même air bo s'abonner massivement bye ciao c'est Triple L bye. Voilà, badetanta pamba totika ko tout que badetanta pamba. Ida la grande télévision. Ida la télévision meilleure, la grande télévision tous s'abonner massivement à Ida la grande télévision et vous ne serez pas déçus. Ida la film, documentaire, télé-réalité, non, Yako Seka, Yako Lala, Yako Babula, Yako Tungisa, comme ça on a 20 plus, Ida il y a 17, non, on a Ida la grande télévision, vous ne serez pas bon siko yo siko bosanaka, bosanaka ko chapla soania, abonnez-vous, Moussapina yo, Kayam, William. Ida la grande TV, crie sans norme très plein. Je connais bien les matières à profondeur. Ma Ida, Ida la grande télévision.
télévision ya mwana mboka landa jamoko zala desi banyusa bien to s'abonner massivement na Ida la grande télévision l'écran réel basadisa ntolanda Ida la grande télévision ya bana mboka Ida la grande télévision Ida la grande chaîne ya bana mboka Ida la grande télévision Ida la grande tous s'abonner massivement Ida la grande télévision.